Bande Konanga Nakati Nankolo. Je crois que Bouti Kotala 0595 Oyo est parlé na Monsieur Labe na Ndeko ya Mwasi. C'est tout comme tu le crois que l'ongola combo ya Monsieur Labe te tia mutu mususu eza pareil. Allo Bande Konangai awa Mundele atikinda kwa libala. Ndele atikinda kwa libala parce que Mwasi alobi na ye aboyi ko vivre na ekobo. Voilà. Allo Bandeko. Boko landa oyo après nakosala moko ya français. Mais ya français ekozela moi temps parce que na yebi que il y a des gens qui vont intervenir pour expliquer ce qui relation sexuelle entre des communs accords entre deux personnes si vraiment cela est péché. Alors ndenge Mundele Akimi ndako libala est-ce que kovanda na Mwasi na ndako sans mariage est-ce que c'est un péché? Alors ndenge boyebelinga nyonso na koloba il faut tokota kana makomi tokoki kolobelo côté ce qui vraiment tozokota na makomité. Alors ba verset mususu nazana ba réserve ya kotia yango to ya kopesa yango naza ko zela na tala ba commentaire na zela réaction ba pasteur na bino parce que eza eloko moko oyo ngana za koteya eza peut-être contraire na o ba pasteur mi bateyaka. Donc na kozwa peut-être pe ba critique mususu bakolobela mingi na musika sans pourtant bapesa ba verset biblique ou alors baleka na YouTube ba reprocher ngai. Alors Mundele lisolo yango eza nini? Sœur en Christ Viviane. Alors mobali topese kombo nini? Jean-Paul. Sœur Viviane bakutani na Jean-Paul. Bula ndanga na bokebi nyonso bandeko. Jean-Paul abana vivre na Mwasi babotine mwana moko. Mwasi yango azalaki peut-être inantieuse. Mais babala na te bana fana moko ande mwana. Alors Mundele a supporté qui souste. Abino nako continuer ne. Aye kozwa Viviane. Barcelona Viviane. Ah Viviane on mobali on a mobali te. Ah bon ngapela na Mwasi te. Na lingio to vivre ensemble. Viviane andimi. Viviane alobi na eli kabalibala te. Viviane aza entre 45 à 50 ans. Mobali aza entre 45 na 48 na 48. Viviane alobi na Mundele kabalibala te. Abi en tout cas ngapela lingio. Comme Mwasi na mobali tango balingani babani okende ne mibali nyonso bakende na basi na bango. Baye ko zwa décision ya mais non faut to luka ndako ya biso mbale ndako munene. Alors mobali aki français son abi français c'est-à-dire un vrai français. Ils ont français te oyo azui nationalité a comme français te un vrai français. Donc soit qui na mairie to partout azo qui na ba administration ba to tala ke non oyo vrai kolomboka. Pour na Mwasi amonaki ngo chance.
effectivement ezaki pe chance. Tangu bakia na mairie mpona kolemaka mandako mobali pe ya mundele ayaki na salaire bien. Bon, moi si pe salaire bien kaka nde boyebi ba 1200 500 voilà. Bapesi bango en tout cas ndako moko peut-être munene mpona bango mbale kaka. Lokola mundele ayaki na salaire bien. Moi si pe bien ba meuble ndako na ndenge ya kitoko. Après peut-être 6 mois, ne boyebi kaka mwasi mutabandaka. Likama koloba ke na boyi ko vivre ne kobo kaka mwasi mutabandaka ngo mobali. Maman Viviane a mis mundele l'église. Maman Viviane a samé dans l'église, il y a mindele. A mis l'église. Mundele pe boyite, a bani okende. Sans que mundele aye ba que et loko moko ezana ese koti na kati ya motema ya mwasi, ya ebina ete. Ya bon to kende kaka, a bani okende. À la grande surprise, mundela yoka ngali ngi to vanda boyete. Il faut to balana parce que to vivre ne kobo. Les blancs n'ont pas compris. Moi c'est expliqué. Abine to vivre boye et ça péché. Mundela kamwe. Eh bien, un péché ni. On est au vivre boto sa relation sexuelle awa nanda kutola la ensemble eza péché na miso nzambe eza malamuté. Faut vraiment tout ça tout balana. Mundele lobi eza péché ya bino ba noir. Mais na biso ba mindele eza péché té. Moi c'est lobi mais non Bible eza moko. Mais mundele lobi na Bible ngana mona ngote. Yabi non, faut tout na vrai pasteur. Tu vas vivre boité. Ne surprendre yi. Bandeko. Bazaki na vie ya malamu. Vie ya malamu o babi ya malamu. Mais moi ça le faut honorer nga. Moi ça le ngai il faut honorer ngai. Ah. Mais mon bala bato bozaki na yekula libanda oloye bisaye que faut to balana yo au côté de ça ndaku obandi ko libala après. Libala ezalaka avant. So on a besoin libala ezalaka avant mutako talandako muta bazoyo ba mona ndako. Mais libala na Bible ezalaka avant. Mariage après yoye. Mais yo obombami au finani obi solo c'est vérité a okimanga. Akoninganga te. Mobali aza so leste. A remarqué que bolingo oyoyo eza su yango te. Mobali lobi en tout cas ngai libala na kokate. Parce que mundela zo réfléchir neti yote. Mundela ebi ke libala eza pe piège. Mundela ebi ke libala eza pe menote. Parce que tangu ya baliote boza l'égalité. Tangu abali yo avantage epa yo mwasi. Mundela ebi yango ha. Mutu mwindu noir. Mutu abala ka bibalela. Mutu mwindu pona ye bosale relation sexuelle. Trop ba 4 mois 6 mois ka libala salami. Aza ko peser ba conséquences té ya libala. Na ye mabale belé na tchaka mate ya moko boye na lobaka mabala nyonso mbangu mbangu eza mabala satana. Na tchaka yango video ya li. Na baka mabala nyonso ya mbangu mbangu eza mabala satana. Nazo ba preuve belé ya mabala ya mbangu mbangu epanzana. Bato ba yeba nika siko ina ni mabala ni. Période de fiancé bazo la désate moi c'est précipité car toujours moi si. Et surtout mibali ya biso ba noir surtout ba congolais tout ça pendant faible côté kuna ce que moi c'est pas dit ko précipité yo
oyebite ye na motema na ye azobomba makambo nini yozo wela déjà libala toke ale pa obolela oh asalinga boy oto divorce oto sali boy mais parce que ozaki maelete soki bolingi bobala na mutu bosala 2 ans ya fiançailles okoyeba mwasi aza nani yo mpe mwasi ekoyede oyeba mobali aza nani napesaka exemple moko ya bato nga napekisaka na bite bobalana te boumela nano non bamona nga mabe basalaki mariage mbangu mobali ayebaki teke nzoka mwasi aki na kindoki bauteki koboya ye mpo na kindoki faut se faire très attention hein? Ngai ataki mosalela nzambe surtout mibali ebele apoto nasekaka bino mabe sekaka ebele ntango namonaka ke makambo ozokutana nango ngai bime koma bokokutana makambo boye précipitation en matière ya libala en matière sexuelle mwasi alikomi mayele na mosika alors mondele ntango amonaki ke mwasi aza koforce abandi koraisonne abi te bakendeki boye te lelo lo eza awa sino obali na yo nga nakufi nakenda me yo ozotikala kolia mbongo na ngai isamblere bayebisi nga na Bruxelles ke banile yango so mobali akufi okolia mbongo na ye na bandi inane apres bakati yango wa baye koremarke ke mibali banda kufa ebele basi banda kozwa biloko yango ebele souvent ezalaki baétranger ndenge nazwi ndenge bayebisi nga me verifie nano te alors mobali aye koverifie abi te soki tobalani moindre problème avantage eza na mwasi me nga sikoyo avantage na ngai ozala nini mobali alobi non naboyi na vivre na surprise nga na okende nakende ovanda nga moko komsa yo tika na péché na yo nga na okende ngai bandeko na ngai na bible baobligation elaka te na bible ko obligation elaka te yaka baproposition bandeko na nga c'est vrai que mateya oyo bamosusu bamona ngo kamwa pasi mais c'est la bible eza kati ya bible mariage ayaka tovanda mwema wana aboyi yango ye abifo wabala ye kaka aboyi kiekobo kovanda na kiekobo mundele akei pa azwi ndako na ye en français te kolomboka po azwi ndako na ye afani à l'aise abengisa mokomosu mwasi bake kuna mwasi akazalaki pete bakozongana mundele abi non c'est fini mundele azalaki biso te mundele so alobi non ya non nde napesaki verset biblique awa nabaki soki olobi non olongoli non ekotya oui oyo eyaka nsima ekutaka ya satan ya diable nde nayebisaki nani eva bazaiba na bindenge olobaka boye sikoyo ochange wana eza ya nzambe te eza ya satana keba okokende osimba serpent à double tête alo bandeko na bible mbala moko mama abenga ayi paster ya naza beso na yo erwana bandoki bazosalela nga bemission ebele baluba bapesi bango deja mbongo bofinga ye ndoki boye sa komemanga ntina bajustice mama abenga nake tosolo na ye naime mama donc ozalaki na mobali na yo ya bien abi oui ya bien oyo babengi ya bien mais ake mpo na nini abi o non kovanda na kiekobo eza péché ya biso banoire lokola ngai na insiste kaka mariage ya boyi abi non nga akenda ngai natuni mama nani ateyaka yo ndenge wana ke so bovai na mutu mwasi na mobali eza ekobo nani yango ateyaki bino nde wana ayi me papa eza mateya ezalaka na baeglise nyonso mama ekobo na français eza adultère mais ye azo viole yo te ye yo moto ndimi ye boluki ndako bino mibale bozwi
bobandi kovanda place moko. Bobandi kovanda place moko. Ozana vie à bien, pe vie à bien. Tango lobi na ye libala, ye abona ye. Tika ye, bo continue kovanda bino. Tango ye abona ye libala, tika ye, bo continue kovanda bino. Soki toke na Bible, 90% ma bala, ils ont la succès na Bible, ils ont ma bala ya yakatovanda. Les versets sont là. Soki toke na Bible, ils ont la succès, ils ont ma bala ya yakatovanda. Ils ont la Bible, verset tout. Na pesa bilondam. Alors, maman tika ye moko. Azoko kusasiko peut-être 49 ans ou bien 50 ans. Ma chance à mariage est comme réduite. Libala, babala moi si, na baki to like à partir de 18 ans, ti 27 ans. Mais si on va déjà après 35 ans, donc ça a la chance. Alors, si on commence à 42 ans, on a na mondimi moko, a 40 ans net, a commencé na koko. Nazala mondimi moko azasiko na 74 ou 77 ans. Alors ben nga ye akoma koko tango akoki si 35 ans akomi na koko. Alors sikoyo na âge oyo 40 ans tango bato bazokoma bakoko yozo luka obala. Bandeko naebisi mama d'abord vous avez viergeté. 2. Au balana na vie na yote. Donc aujourd'hui chance qu'on va na mutu oyo yo mundele alinga kiyo moi ça sanga papa alinga nga na ndenge moko ya usakana te. Mais ta nga na kanga mika na libala to kita to batanga mika libala fo honorenga. Mama yo ba ko honore na nini? Est-ce que vous avez vierge ko honore yo? Honorenga anorenga. Yo avez vierge fo honore yo. Ba honorer la fille aux vierge. Yo na ba honorer. Yo za vierge te. Ba honorer yo nani? Bible on botanga on mabe hein. Landa Mateya o eza na vidéo 595 on a aussi la 596 na pese ba verset biblique kuna oyo nani ba honorer. Et ba honorer ba déshonorer ye ba bomi bato ba kufi pour ba déshonorer juif moi si oyo ba déverger na Jacques pour la kobala été parce que asa déshonoré pour ba balayer pour ba honorer ye face à la vierge ya mwana verset mo na pesa yi awa eza na Bible baloba na Proverbe 18:23 celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Eza yote ozola nanga peut-être eza yo. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Ici on parle de la fille vierge. Yo ozolwa libala omona sikoyo basomino blues nini robe pembe olati ozo kende na fier na libala et na mariage mais ozana droit kolata robe pembe te. Mais non verset bo ezolo ba clair. Yo ozana droit kolata robe pembe te. Yo mobali yo kanga to mobala kabasi oyo yo basi ba deflora to basi wa bota bana ozana droit ko somela robe ya pembe te. Robe ya pembe za signe pirete ya moto za vierge. Alors yo ko somela yango na yo na ebo péché. C'est vrai, ils ont péché de condamnation, mais ils péché. Mais si vous confessez, vous péché, vous créez un problème. Alors, bandeko, Bible, na 2 Pierre 1:20. Aucune prophétie de l'écriture ne peut être un objet d'interprétation particulière. Soko yebi verset biblique ya ko interpréter ngote ko interpréter ngote ka na ndenge na yo mbala mo et puis sini ndena somo na petit mususu ba ko benga ba apôtre na yeba ke frère Kalaté na bandeko ya apôtre mususu pasteur ayebi le côté rien lelo oyo tala ba pasteur
okuta bango bango so babala ake na église na mwasi ake ne pas na mwasi ya wana bana nzambe bazana babi kumba mo bo délivrer bango ezate tenga obenga yo mwasi ya bi téléphone n'importe quoi hein ta ba obengo pasteur mwasi ya bi téléphone o yanga mwasi ya makango ezate et pas nga mwasi ya répéter makabanza ba tsaka mwasi te makabanza ba tsaka mwasi te loko na koti na makambo oyo nazoke ne malem tina ba pasteur omona pasteur azanga mwasi bazomona pasteur te bazomona pasteur ozala mwasi ozala mwasi azala kimia te ala kimia te yoko mwasi donc mikolo kana ba verset biblique ya ngata kotala na oya soko te kuna basi ba moya ba téléphone na bino na l'église basi bazala problème moi zo délivrance c'est ça 21h30 mon pasteur a salala ina mwasi na beto c'est triste hein il y a un sarabino que na 100 pasteurs l'aime sous 13 comme toi pasteur bato benga pasteur l'aime sous 13 kaka le reste baza wa sa nzambete alors bandeko na opesa bino un verset biblique ba obalinga makama nzambe ba obalinga comprendre parce que ba mususu balingaka batangi la ba verset biblique il y a autant de verset biblique té mais on comprend parole ndenge nini on a un combat spirituel sans lecture biblique na prière mais oyeba ba contenir ndenge nini alors bandeko so bokina 2 Samuel 25 36 à 44 bokomona Abigail azaki na Nabal aki misala mabe tangu nzambe abomi Nabal David ayebisi ba serviteur ne boke no zoya koma mwasi nanga bako zoya ndimi akomi mwasi nanga tie na ndako basaki libala pape baboti mwana wazai na mapamboli basaki mariage pape Bible lobi boye na yebite na Matthieu 5:17 ne croyez pas que je sois venu pour abolir mais pour accomplir hein ne croyez pas que je sois venu pour abolir mais pour accomplir alors bandeko soki botengi na 2 Samuel 25 36 à 44 napesi bino Abigail ayaki mwasi ya Nabal nzambe ayeki koboma Nabal parce ayini misala mabe aotya Abigail ya leste ntango akofika David azwi epa atie na ndako aboti ne mwana mariage ayaki bayabi toke sikoyo na Genèse 29 15 à 35 mariage o bato balobelaka Léa na Rachel basi mibale ya Jacob bolanda Léa azaki na servante na ye na mwana mosali na ye babengaki Zilpa Rachel azaki na mwana mosali na ye babengaki Bila David Jacob aboti na Léa aboti pe na Rachel de commun accord ayeko bota na Zilpa ayebota pe na Bila aboti na 4 femmes Zilpa na Bila bakomi basi na ye abale ba pape toke na ba verset biblique abale ba pape ezate ke ngai mtu na ba verset na nga nazo ye koneza ko lobana bino te nazo landa ba verset o eza na Bible bokuma otulisa bana basi bato na mateya o eza na kati ya Bible te alors bandeko tribu abana les 12 tribus abana Israël et salama awa nulle part Bible zoloba ke Jacob a péché Bible le bien que Jacob a péché
Mais soki na bino 12 tribus bana Israël et salamine kobo. Parce que zilpa nabila bazaki basi na été. Nzambe konanaki bango. Ndeko nanga landaka liloba kolandaka ba ventilete oyo azana voiture kitoko libomunene pona koliaka makaya na bafumbwa mwasi à côté albina za musala na Nzambe azana eloko te. Babenga bango des fontaines sans eau. Bible babenga bango des serviteurs inutiles, des fontaines sans eau. Babenga toujours kene malembe. Nazo sala vidéo yo tokomi 2 heures juste du matin. Botala l'air ngala laka. Ba pasteur 90% bazana ngo déjà lala. Ngati na 2 heures. So na silisi naza mwana Nzambe musazo zelanga na ko benge pona bondela pona ye. Azo zelanga tuza 2 heures. Musala l'équipe passe net équipe pasteur des athées. Mais au bout de la pasteur bazola la 21h30. Moi c'est dans le salon ya ça à rapidité déjà na beto azo la moi aussi. Au benge pasteur. Et mutande na au délivrer moi Nzambe ndeni. Alors bande konanga toye na Abraham azalaki na Sarah. Toujours moi aussi hein. Ayo botana Agar. Mundibu. Na Sarah aboti Isaac, na Ismaël, na Agar aboti Ismaël. Mais Bible nulle part ils ont expliqué que Abraham a péché. Biso to que Abraham a péché. Mais Bible ils ont nulle part que Abraham a péché. Une relation sexuelle de commun accord. Donc il n'a pas fait ça. Ce qui va bengi oyo. Ce qui va bengi oyo Bible. Pourquoi ben en Bible? C'est-à-dire, ensemble, il y a Ancien Testament, na Nouveau Testament, il y a un mot formé Bible. Donc, on a la Bible. Alors, Agar a créé la jalousie à Sarah, et il a volonté à Abraham, a créé. Nanzela, Nzambe pamboli Ismaël. Mai zangaki, Nzambe opese mai. Toujours continuer. Hein? Sarah tikali. Nadibala. Sarah Koufi. Abraham. Azumwa Simsusu. Kentura. Abalage pap. Moi, ça recommande Kentura. Abalage pap. Babo tu na soki 5, soki 6. Abalage pap. Yaka tovan. Na Bible c'est belé. Mais nazo zelana nous, bato ba kosala faux pas ya kotia commentaire o abenga mo sala Nzambe. Ah wana ndeko reglete makasi. Nazo ko belé. Ayo ko zo Kentura. Abalage Kentura pap. Azo yaka tovan baboti. Na Bible plus de 90%. Ya basal na Nzambe oyo ba vanda serviteur de Dieu na baso o ba vanda basi mabala ya to vanda. Parce que mariage religieux bino bokendeke na Bible zate. Mariage religieux o bino bokendeke. Jésus et les apôtres mutu a célébrer mariage religieux zate. Mariage civil, ba benga o mariage civil te enregistrement. Vous êtes comme ça au mariage. Ils ont mariage, ils ont enregistrement, n'a pas témoin. Et ceux qui ont un mariage religieux, civil, aucun n'a pas enregistré, ceux qui ont passé, ils ont passé de prison. Parce que enregistrement, ils ont servi juridiquement. Il y a un monde qui ça, moi c'est droit, mon bas droit. Genèse 25, 1 à 2. Ce que vous avez dit, toke na Genèse 25, 6. Bible zoloba, Abraham a sur ma concubine. Na ba concubine, on a une relation sexuelle de commun accord. Et c'est ça. Tango a koufi, bana ya ba concubine, apesi bango ba cadeau. Apesi bango ba cadeau.
siko bino bokolanda Bible tout bokolanda baventurier boyo kana yebisa bino la plupart ya baventurier so bazote ya mateya bakonsideraka ya bango ya basala nzambe oyo solo oyo bayibi liloba ezaka difficile à considérer. C'est pour cela bafidèle nanga basepelaka parce que soki tozo naza koteya na bia lifongo la Bible tanga bi ah okuna tanga bi ah c'est ça la parole. Genèse 25:6. Soki tangi na Genèse 25:1 tina se omona makambo nyonso ya kati azana mwasi ketura mais là sur la concubine mususu aboti na bana des relations sexuelles de commun accord azubadon apesi bango. Mes chers frères et sœurs dans le Seigneur, Apocalypse 22:19 et lobby kobakisate ko ajouter pété. Matthieu 15:6 et lobby boy. Vous annulez ainsi la parole de Dieu au profit de votre tradition des hommes. Mes chers frères et sœurs dans le Seigneur, les Écritures annoncent clairement que le peuple de Dieu souffrira et sera amené en captivité s'il persiste dans l'ignorance et dans le péché. En tout cas, voilà, maman Viviane Atikala Boye a comment regretter un bail naie, soit disant pour ba teya o ba faux pasteur ba teyaka. Voilà. Nazo zela bato yo soki pasteur na le bi kenga na kosi loba naie aleka na YouTube acha vidéo naie et voilà. Na Bible verset où ils ont interdire relation sexuelle de commun accord entre deux personnes exacté. De toute façon mon yango exacté la Bible. Interprétation des amabé mais la Bible exacté. Voilà. Merci bande kunangai nzambe apambola bino. Bokolanda mususu oyo yali ezakoya. Mama Rosa Catherine na Fribourg. Mama Rosa